Nzamba lola mokeli na nyonso apambula penza emission na biso na kombo ya Yesu Masele lo banzambe la teki nzoto bana mama bo like bo partager bo s'abonner bo cliquer na cloche à notification bo tia ba cœur bana mama bo zali eh. Famille bo taboni bino kuna nzambe apambula bino bongo yanga ba jika chou ba jika fan ba jika love ba jika family and sister boni pe bino kuna nzambe apambula bino ba pakana ngana bango ya nanga sakwe kinyo abine zaki mondial international mokili mobimba la parasite de la presse. Autrement dit, bo solo na YouTube, bana mama kolala kolamuka. Bana nyango kolala kolamuka. Boza ka scotché, branché, cimenté. Na ijika bebe Amour TV makambo ezali. Bana mama, soki to solo be likambo ezali, likambo ezali. Toye kolobe la kaka likambo ezo bwaka beaucoup d'encre sur les réseaux sociaux et tout le monde en parle. Bo bo sanate place moko na kotia lié wana na komi komo na bana mama bo klike wana sombele suka na bisanga. Bana mama tulu bano le solo a riacho. Bana mama boye binini. Na pesi na mbote na HM Viruma soki botala ki yango kuna bomona ki yango musala kitoko. A riacho a ke lisusu ko intervievier. Akele susu kotuna makambe pa mwana mobali moko boye oba kosila kai makambe kazaka so mobali na ye. Donc akele susu ko enregistrer mwana mobali wana to bandana boye. Ndio na biso aria oluka nini? Ozo se justifier e bele bongo pona nini? Okoyana ko manke raison na yo. Nga lobaka likambo soki komi bata manano. Bomba nanano silence ezali pe une sorte ya réponse musoko pe sabato. Tobo ite mutu face à se défendre parce que soki po lobité awana katia réseaux sociaux bako condamné par défaut. Ce qui pour l'obité, mais ce que mon dit que l'obité, ba bon amour, que yoka, ba ou ka ba enchaîné ba émission, au tiki, parce que réseaux sociaux, le comment mounéle, to comment na ba Facebook, koune zo renye na ba page, ba TikTok zo renye, yo moutou moko ba zon l'obé l'omoukil mobiba. To bo ite, na katia li kambo yo, ba na mama bo simba bo kebia. Li kambo a li bala ya Ariachou, eza terrain moko glissant. Glissant, je vous dis, bo ke na onka ngoulou ngoulou te po na mawa. Boke na onka ngulu ngulu te pona sentiment parce que biso to jijara batuna mawa pe na sentiment alors so boke ngulu ngulu boko condamné ba innocent boti bango ba coupable boko zo ba coupable boko tika bango en liberté bazo tambola ezo kwa mutabomi mutu boti ki ba criminel bazo tambola mais o kangi mutu o condamné 15 ans mutu tambo so bandeka ko leka na nzela wana ya o ba bomaki mutu. Olobika ezaka kayo ndeni oleki na nzelao. Nzo kande alzalaki wana na mauvais temps pe na mauvais moment. Ya yeba kite aleka ki wana po ezaki lere neta msoa sisa ki musala ba na mama. Ariachou azana lokuta. Mike pe azana lokuta. Mama ya Mike pe azana lokuta. Mama Kinga pe ayebi eloko nini ye alukaka. Ngana ko bandana nubwe. Nazo kote la mama Kinga te. Me na yebi ke mama Kinga abali saka pe basi ya kan. Makamba ko bali sa fo pe to lobaka. Po bino bolinga te to loba makambo eza verite. Nga bo solo na YouTube na ko loba. Mama Kinga tango azaka na pouvoir. Abali saka basi nyo sa ba kan militaire. Alukaka bango nyo sa baza la ba marie. Makamune wana ebande ya lelo te soki bozo yeba lisusu na ko bimisela bino ngo po kalamiki te to sala live. Na promete ki bino ba live mena zo luka be eleman nini o tozo ya na wuna kacha live bana mama. Mama Kinga abali saka basi ya ba soldat na kati ya kan bango nyoso balataka ba uniforme ya pembe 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 babala ka ba mabala na bango kuna. Si je ne me trompe pas ezaka mama Kinga. Donc pona koloba baka bako bali sabato. Eza mwa domene na ye. Na hibi te pokuwa linga batu babalana. Me ye mokuwa mi yebi. Siko yoto zongi nanu na Ariachou. Ariachou vrema. Ataba salaka yango. Non. Tozo kompatir. Tozo kapasi poza mwasi. Me basi ya boepe na basi na sosiete na biso. Eza mwa lulenge mama. Mobali heko bala yo. Ndiko nangai. Auti poto aye na kop. Epa ya Makinga. Yon di mi kop, peut-être to zwango kabwe ke oluka ki ya poto bon. Moutou nyo sosu e komela ki enan piyaka atangana yo oko ya. Metangu yo komi poto makambo bisoto yoki. Okomi kovana na mobali. Mobali nzo kande jigolo.
ndeka bosala kabiso ata mobali aza récrit hein na bon na français te sona bien te fona ki sitoche même mobali aza récrit o biso to bana ki sitoche likili boko yela biso ye awa lokola mokonja mapinga bozwi muntu likili botye ye général musana bino ka bongo boloko ta mibali botya ka bango ba général ba mon colonel bo pesa ka bango grade moko o boko ya ko lengisa ka biso na réseaux sociaux o to vandi na moi vie na biso a moi stable o ezo mona na na miso abato après lobby bokomi ko ya ko lela o ba komi benga nga clochard ya Liège après lobby boko zanga bandaku boko zanga place en vente likolo ya vantar ki ma tu vi égal à matalana ou le kabino ki matalana ndezo boma nzoka nde yuke ko lokota mobali moko bokomi poto bosaki kop bo ndenge nini oyeba ki aza marié okoma ina robota na ndenge nini loko abino boyoka suka lika ya mibali ya bato biso basi ya poto soki tozwi mobali ale bino nde boyaka kobotola bino boyeba elo mote basi bobenga basi ya poto poto mtabota ba poto abota mtu te biso nyoso to mataka ba aéroport wa njili kuna atana nzela makolo boyaka mtu nyoso amataka kaka eloko po koma awo na poto avio moko songolo kotaka na ngola po koma na poto biso nyoso to yako ya tozaki peka ba bledar bambula na basanza na mikolo ezako mata lelo to komi basi ya poto yo pe lelo depo ya ariacho sali kombe de temps 6 ans te soki 5 ans te soki 7 ans te est-ce que komi mwa sa poto te olie ba hiver combien bon année combien ozako tuna bana mi balé déjà so botia basi ba koli ba bimi minuta mso ba okende classe ozomona okompe mwa sa poto Mike modèle a salaki mwa sina ye atiki ye na mwana pona mbongo modèle pasali yo lelo tangu yo komi na piaka akimi yo pe tangu te sa mnuba ndongo na biso abasi ba kongolese bo mitema mabe parce que mabe ba osana moninga pene na yo ndakisa na yango zala nini ekenge na hebisa kabino mabe ba kosana moninga pene na yo ndakisa na yango zala ekenge bino bomona ke tengande na zaki toko makasi te apuyoka sa tiki mwasi wana pona basen oba non la kisela batu basen wako ningi sati te ifo konsele 10 po makambo ye sila bo ye na makambo na minu teka ya mawaye non ilfo makambo ye sila soki ba komi na vanta ba bengi biso ba jalouse ba bengi biso ba jalou ba mite mamabe ba zozo likolo kilo soki ba komi na pasi nde ale boyembango kasi tango ba finga biso ba jalouse ba zozo likolo kilo ba femme celle avec wifi bosekaka kie ba mami na biso bolobela bango basi abitula basi nzoka nde biso eto vanda twana biloko na biso nzoto twana biloko na biso ba memela mutuka twana biloko na biso ndako twana biloko na biso ko voyager mais bato bino bokumi saka wana pona bozambi te mamabe bolinga bango ba avanse te siko tango bango moko nde basaka asali kaka na nganda tango asa bebisi bilamba bebisi nganda nde boye boyoka mawa mutako ya kokufa bino bata cimetière a pantin bino bata cimetière a pantin bozonga na kombo na yesu oyo aza liloba na nzambe bozonga na cimetière il faut qu'on se le dise parce que balobi conséquence e corrigeaka bien babi conséquence et corrigeaka mieux que ba conseil to pesa ki bango ba linga ki ko se corriger te lelo ba touti mire lelo ba simbi moto ba ziki boye la biso ma pona nini il faut to zo alcool to tchali sou na potana po elongo la microbe po bango so to tchali alcool te po alcool le soaka soki to tchali alcool te po boma microbe na microbe ne ko bota li sou lobi ba ko yela biso pandemie ba ko yela biso covid bako zonga lisu po bango bazala wana soka za nda kutaba anjo lela soki basali ba boya komi me soka zimo bali azongeli bazaraka mingi na cuisine aria chupa za ikana cuisine naye bazozo lokolo kilo bango kuna bazwaka te jalouse omona kangi mike yango nzoka nda bana kufuta mike mbongo po sala ba video na ko binela biso ko lakisa biso poa abane ko ningisela biso loketo n'importe quoi
yo finga batu nyoso te riti botawa oloba na riti botawa kako laksa mobali na yo mobali no akoko wana riti botazo progresser na mobali na koko ya tata mbimba me yo siko mobali ya jeune ngo nzoka de obandoko zwa mbongo olobengisa mwana na yo aya choza mutsima mabe olobengisa mwana obengisa mwana na yo aya ko continue ba etude obengisa mama na yo aya ko vanda awa me yo bandoko lesa ngunde mike Nzoka de tio zwindaku obenga ki sou Mike Mike sa zwi mwa sina e mususu na Allemagne ofutie li susu carburant po aya ko bongisa bana nzoka de Mike a deklara mwana li bosota wanga na kayo bana mama mingi ya kolobezali me to kokota na ngope na live bana mama entre tape bo cliquer place omoni na che kombo nanga omoni place nga na commenter omoni ijika bebe amour tv mwana mama be critique moko a bleu zawana Klike yango kota. Sombele suka na bisanga. Mutupe oyo, papa oyo yo yela kinga makambo. Na wibisa batu batala. Yeba ki makambo se koti. Yeba ki makambo se koti. Yo mungo pe zala pre. Paske, ubiya komelanga ina. Nengo komelanga. Paske, batu beleba komelanga na WhatsApp. Na zali susu na numero note po. Chaque jour na kuta kata 80 message. Donc voilà. Oye za ki likolo kitina se. Bana mama. Na makambo yo. Na sombele oyo mutu azali maboko pemba zate bangunyo so basimba makila aria choupe aza innocenteté baria choupe aza be exemple moko mabe na société omone nde basaka ki machi vi na bango ki matala na wana ekoko tinda film kwa 18 po bango pe bana mikeka mbalanda bango ekoti na pe film kwa 18 ya 20 abebu sa vi na ye ayi balikolo azo bobali lokola ariachu asa la mariage des rêves lokola ariachu nzoka nde ariachu mbongo ya doti bato yango zwili sumako obabenga poisse na français ozwili bakala libabe Nzoka nde mbongo ba pesa ka ya dot mbongo a feti makamnyoso ba robi making am tapesa ke mbongo ya dot 3000 uta na posha ya swari ya swami mibale la bandeko yawe ba fio yo ba baba saka ba ninja te na vi akala ba ninja kondo ya nzoka nde ariacho amibale la mobali ya batu Nzoka deti bavana kina Mike na Mike banoko lingane ko bota te poa tiki mwa sina ena zemi yepelo ko azaka mutala koso ayaki na ye ko landa nde mbongo o mama so bakalufula kari millionnaire abwa ki mbongo na katikati ebale bandeko boko kufa boko le kambeka mona me ko landa bino mama ko lia bino mona masa mai mama balo koso Ungo prouve bananya ba ba Barcelone. Ba Barcelone ba seli ba chaîne na bonka kuna na kichasa bangindi kunati. Ya ungo prouve nanya ngo. Ulinga ko prouve banani ndeko. No bandeko foto lobela likambo. Likambo ya boire ya manger. Surtout o msusu ngana yoki. Surtout ba matiero na nango. Ha! Ya boire ya manger. Soki bomoni bozo sa l'émission bazo signalé ba TikTok na bino bazo signalé ba banini ariacho signala ba chaîne na bato mubali n'est pas signala ba chaîne na bato na sina yebisi bino boye bango bocha na matoi yango bocha ba kere bele bocha ba like bele ngaku na sina komela ki na ngade ya YouTube bango bazana ba signala ka ba chaîne na bato basila na ka ba TikTok ka bato na ye lokwa basi basangana ndekone oyebi bino mo boyebi ba mapasa so ba komi mibale makama mabeko makebele Batebele bavana na ba mapasa na avenue ba mapasa na avenue so bazami bale mama ba komontsa bino loko makambo kaka boyo bwaki ata ba defi mbongo ya bato biso kina timba na nzuzi so ki timba tellement ba kokana ki ba kata ka suki ndenge moko bakanga ka suki ndenge moko so ki timba muta defa ki abomba ni nzuzi ya bimi o timba zate donc bazaka ka bongo mona kaka timba muta munyo na musika koti nzuzi ya kila tabila mbana binga nzuzi Do baza wana ti okozwa mbongo wana te ba mapasa msusu ti na poto ba mwonsa batu pasi ba beta batu ensemble. Do baza kaso ba komi mibale ba koma na force électrique moko. Oko komprende te koura pende sa ekomis koma kasi. Ba banga kasute so baza mibale po le po ba baka ka inyo fe la force. Ba baka inyo fe la force ba bana mama. De bo moni ariachu a mibale la e. A mibale la ariachu yango bana mama. Suite à ma cam papa oyoyo pesi makambu bana mama
papa wana yokota peka na lien kota kuna makambo eza deja bana mama place bomuni nga na commenter place nga na commenter be écriture moko a blaze wana fina kaka wana bokota nde makambo ezo concerner mokili mobimba boya ebeleza na papa za la mama surtout bana bana mama bo like bo s'abonner bo partager nzamba sunga biso live ya soto ko publicika 1000 nga wana na côté di sous live lelo za lelo nzamba pambola bino un bon dimanche à tous à bisous.